Le super pro caméraman va RDC, voilà. Voilà, merci Nabana Nzambe Nyonso. Nasengi bino pour s'abonner na RK Pro TV et pas moi nanga Raisi Kangi. Donc vous s'abonner pas inaye RK Pro TV. Loza kuzile nini? Kasi tonga swazo lubile binoti. RK Pro TV. RK Pro TV. Abonne-toi. Abonne-toi. S'abonner. Le super pro caméraman va RDC, voilà. Zimbangana loboko. Daniel. Maladi oyo ebomaka nzoko ebandaka na libula ye bakolo balobaka nazokanisa lisusu liseso ntango tozalaki na mboka nzinzi azoba ye nde mutu akendaka na mowei na cimetière mbuta Daniel ngai tango batikelaka ngai kode ya famille babetelanga lisolo te tango naza na bomoi bayebisanga te napesa moto mosusu permettre nga naloba moto lokola nzange oyo aza leki pananga okotisi ye na makambo oyo aya na ndako na nga angalela ngai akomi ko gérer même makambo ya ndako ya ngai e makambo oyo ya kodi eza makambo ya ngai na yo comment se fait-il okotisi nzange na makambo oyo chose grave makambo ya ngai na makambo ya Denise eza makambo oyo esengelaki suka ngai na yo nzange ayebi makambo oyo pona nini ko salir contrat to salanga na yo contrat to salanga na yo tolobaka makambo ekosuka ngai na yo abopia nzange akomi kokota yaza na droit ko ya kotelemela nga te na ndako na nga loba mais lelo asi autorisation mbuta Daniel na sepeli te kete sa tete ntenkange mona moke mbotange tango yaki na salaki ya koki mais makambo zo se passé na zo sepela isu nkana banti na kabodi toujours mauta mama mutobu potu kena beno na banani na beno ko na ndenge ni isadi di kampo ya banwa oli nani jadi bosu isadi ujo ujibi note ujibi kulespecte banote loya ni oyo ngolo be zila jadi bosu pana kodi isali ni jiyedi oju shakulu bawana ushadi mwana mukipane ni yo kama te responsabilité ya kukamata kodia mais ushakukola te ushadi mwana mukipane pesa kingai po bayeba kingai nde na za muto na za valable kozwa ushadi valable nini oju valable pana ni pana yo ushaka na ditedi ubandaka kuja deja awana kati ya video ushakushala bajiti tangu ibaji bashadi boji mais ishaka bongo te jiyedi ata ushadi bajitedi na yo itadi yo kodia wana yo lusadi di deja na famille de bino sidi nani alobi na silisi deja siko you falu pesa pe bisu siko you bisu avant bisu to chumba ba pastel ndete boji oju yo shombi boji ukama tu tie sanja di koluna kati jendako sanja isakumane ne kati jendako pana bisu to sala ngo fatu sera yo kufa osakutambula na bazipi hawa mukoli wana tangu ne yapa usaka ne zipi ya kuledi mususu
mais mikolo ina chaque mois na je usanze zipi ukomi ozo contrôler ukomi na zipi mososo bilamba kutukudubate siko biso nyose to wana pana biso peto shala nko fatu sila yo kufa tala potu kaina benu siye nalobi boy yami badi nanu na silicite yami badi pane makambo ya Denisi l'esperitaka banwa ojuki yango Denisi wana yo yibi to shali na yo banwa makambo nyose to silisi loi wana oyo zoloba to signalo yo wana isadi makambo ya mudele oyibi yango nalobaki lokolo kotisi nzange oyo aza na famille na yo na makambo oyo makambo ya Denis Abupia nalobaki LON wana lufono nange mona kodi ya kozela ziyedi attention soki omeki okomona pe na respecte yo mingi bando telefona ziyedi osali mwana mukili kane sa kubumba yote ziyedi na respectaka yo me lokolo koti ziyedi kanga noa nakokanga te ziyedi na dubi na yo nkane sa kubumba usali awa usali mwana fyote ngeke mwana fyote ziyedi usakutanga musala usali socho musala tia musala kana ngeke ziyedi tia musala ziyedi utenga musala usakuduba pe usakushisike utenga musala ziyedi ziyedi uye kusakanina awa nendako nayo yo yibingana mpokati ndesalini yo yibingana mpoka nachali ngana mpoka yo ya wana bazalaka koluka muta opesa bino nyonso muta bimisaka izaka pana yo uzaka ne gitedi ziyedi na sakuduba kupana yo uzaka ne gitedi ngade ne zaka iloko izanga kanga gitedi soko ngane zaka ne gitedi yo dinga ko kabata ko siko lelo zanga posana ngoni otangeliwa otangeliwa lelo soluka kwa nini technology sani na yo mutu chadi ne technology ngapi na sadi na onyanga ziyedi okupesa ko lewa na libo préparer des gens moto oya zana sagesse sala soki na kufi lufono na ke okukufa tende usali bo yokupesa ko sala bo bita na tena mutu bita na tena mutu usakubanga usali dogo nazobanga beta soko sakubanga usabi wa soko mekina tuti na mutu beta na tena ziyedi ushamwana mkenga ni gibisi yo soko yubuji kukam kuluka kimpia na kulakisa yo kodi bananga ziyedi na pesio déjà baju ziyedi ndaku oyo eza ya yote ziyedi nasakubuya rape nasobomonasakubuya ozosala bamenance na ndaku na nga bino nde lusakusalakobimisa yo ziyedi ozonga mboka soko yupesi kode ya famili iyena liboto oyo nyanga kana teki yo kozonga maboko pamba nga kode eza te saleboy na tebo usakubanga ziyedi usali mubali te soko penza usali mubali saleboy nasala ni boy beta bo wana ndelo kone usakubanga usamona ziyedi ngane sakubumba yonka molo kone nani oyebi batako usamutaka ne oyebi batako na kutena kodi ya oyo bila ko jula to jute usali bulumpo nasakumone jumbimba ndengu usali banani yo nasakumone jute ndengu usali nani nasakumone jute usali bulumpo ndengu usali bo ziyedi lokutezi yedi ilokute yona nasakumone wo nasakumone kaka yona yo lokula yo utinga tembi ubeti ngatembi ziyedi sala pe obimana ndako balubaka bakongole balubaka munoku usakumane munoku jibetisa sima fimbo me babusana sima pe ibwakisa munoku soji mbuma lujenge iloku jemabi munoku jabwaki soji mesila mbesi mon basaku sakanya nanga kudegasi grodi kudegasi mfumu usakujuka makamboji jeboji flema basaku sakani nanga yankone bino nyote tu lusaku joka mbesi ngana lube lusaku yoka bino lusali bantu lusaku yuka nga kudegasi fumu kudegasi basaku yuka nga ziyedi yozila mbesi na lube yango mbesi lusaku sanga ba menasi awa pande naji awa iloko nini sadi awa mbesi na kudia pite ndenge sadi boja talu pese kudia na kudia te Parce que ça m'a
ozanzambo kosaka te tata libota nanga na tiki na maboko na yo nzambe na simbisi bandeko na ngai ya basi bapara nanga entre tes saintes mains oyebisaki ngai ke crois au Seigneur Jésus-Christ Nazareth tu seras sauvé toi et ta famille nzambe nde na ndimela yo mpo nazala sauve ngai na libota na ngai na tiki bandeko na maboko no tata délivre bango kolomona bango kangola bango na bitumba mutu lokola moi Yesu Masia Nazareth omimonisaka na bango balukako tata mona bango mona ya victoire mona ya skola mona ya Denise mona adeteta Yesu Masia Nazareth zamba solo pe bomo le Dieu véritable zambe mona libota ngai nde nazobonde na tata kende ko simba bango kende ko visiter bango na premier midal lelo kolona tiki bango na maboko na yo Yesu Masia Nazareth zambo pesaka solution zambo za ka réponse na mituna na biso Yesu Masia Nazareth tata kangola bango libota nanga na maboko no Yesu Masia Nazareth zambo kosaka te zambo nazobeta makolo nazobeta maboko Yesu Masia Nazareth omona libota na ngai kolo kangola bango bikisa bango bundela bango bitumba butu lokola moi ozanzambo kosaka te Yesu Masia Nazareth olobi crois au Seigneur Jésus-Christ tu seras sauvé toi et ta famille zambe na ndimelo pamba te na ndimelo pona bika ngana libota na ngai kolo libota na ngai entre tes saintes mains kolo loboko la ka mokusete pona kosala loboko le mona libota na ngai elongola bango na pasi kolo bundela bango bitumba pe longisa Yesu Masia Nazareth olobi nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimé mutandi mabisa Yesu Masia Nazareth kolo mona libota na nga bikisa bango bundela bango bitumba longisa bango tata nyonso zo leka na ndaku o bazo mona ba mystique bodere la dette zo bimisa tata yo za solution Yesu Masia Nazareth pesa bango solution na kombo no Yesu Masia Nazareth ozanzamba solo pe abomoy le véritable Dieu ne na bonne na kondima nalobi merci Seigneur Jésus-Christ Nazareth amen Jésus-Christ Nazareth le Dieu impossible peko impossible pe jibe na ba couple sunga mona ngote yo na komona ki s'appelle nyoso na ebité hein atakutu mwa agangi mais ya deux fois so ata repos na ko bimana mu pepe ezalate hein na ko baloba celui qui trouve une femme trouve le bonheur ya ngai et comme malheur pour na ngai malheur ni malheur on kasinga na osinde malheur on pas na mais ça pour na ba ndoki ya famille na bino ya ozo mona ba réalité j'y vais comment ka famille na bando j'y vais hein relation amoureuse mbaso couple so pe bo lingo to za ngoko me roswana na ebite na benga ngo nini tata kuta mili ko bimela batu yo moko bimela combien de fois bimela ka yo j'y vais taliote o ko benga famille na pe bando parce que ma famille na taliote soki na lota ki était soki ngana to saki tranquille na ngana bien un couple heureux ni na ngana ça pas par route peut-être peut zo na famille na yo bref yo loti ya na famille na nga balo ba rappel na libota vo ndoka ko tanda ko basanga des familles c'est la famille pe ba ndo momoni nani ngana mona papa kutu na bino na yo moko témoin nga yo moni nani j'y vais soigner balangage non na yebiso o comment son tsanga lo soigner langage non na lokola mona mwasi devant batu na ba voisin ba mo olanda nga comment l'ex c'est pas la sens d'un responsable na ganga boni lo mbali ba faire na nga ezotambola bien te santé na nga na komi maigri non so la kanga te na nga eza sous bien contrôler pe tamboli na hot contrôler tamboli na nga eza na bandoto ezolagisa na ndako na oloba lokola na chien bois na lobi ata ba professeur na ba yo mo bali pas à la bongo to yo mo mto za biloba loba no yo mo kongate so na tikolota bandoto na tikoloba au monde zana o lekisi ba makasi on na eso za vérité te vérité ni loba nga nzambe au monde yo zo lukana ndako osilisango oyebinga pe bien aussi ça on a voûté une femme à la chamobale un musapi siko yo wana aussi minzela obimi okei moi ça ndenge nini okei olobi eloko te na ndako koganga kolobisa mobali lokola muta nyongo après otanga kombo nzambe si mabo benga mibali mabe na ba réalité boy j'en ai assez tu laisses apprends-moi t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, Daniel. Ah, ouais, ma fille. Ah. Olobina ya pa ya Julien. Pour nous tout mon nana. Bon, tout ça le bout.
Bon, munungi enda. Yo yango kutanga wana te. Tusala buna. Kadiambu pona zana banzela musuna zo kende. Pona ta tusala kaka buna tokutana kuna kasi. Kadiambu ya. Bongo kaka bongo tosala bongo. Alombuta siko yo ozana na ma campagne kaka kuna. Kadiambu kumbuta tusala bu. Yo soko longwe na ma campagne tokutana pa ya Julia kuna. Wunu kaka. Ngana zana makamu na osala me loko le komi bongo ngana kende na zela yo kuna. Kadiambu ya. Tosala kaka bongo. Lelo Papa Za, bongo ya papa boide. Boy sana papa Za habité. Papa. Oui, Azata. Papa bimaki. Abime aki wapi? Papa bagendo tena mama. Likambuya lini. Ngana la mona ko luka papa. Likambuya lini. Papa ngapele na mbi. Papa muke kana tongo ndo ka bien ndinde ba kupita na mama. Likambo eza. Elonga la iswe na ye assez problème ezali. Nalamuki na tongo lelo. Tomonga na nane semote. Jiva baniko swani sanga. Jiva zo finga famille biso bandoki. Doto swani na ndenga mukete juna lelo. Famille biso toza bandoki. Alobi ne porte quoi donc tala makambo belo ndenza za koto potane makasi tomonga na lungwa na ndako na ana dona na reza bi. Donc dans les filles du Kabonga bando finga famille na biso toza bandoki. Famille biso eza bien te. Alobi biloba le moment mabe. Bosaka na kana basala nzambe ponani. Papa. Papa problème. Tala, bopona ka basala nzamba ko sakana. Ngana za muto ko sakanela te. Oyoki. Ozo sakanela musala nzambe, o nzamba bengi. Nazo comprendre penate papa, Yo bosani ngai. M'éclaircir ngai ici. Et prophète mive o yako luka l'église obosani. Bon papa. Omoni yango bozo tambola na bilakeli mabe. Je m'excuse prophète vraiment. Papa, oya olobi prophète nazana ba problème. Balobi na luka yo prophète mive ya mashia. Okutani na ngai na teli yo loboko na ba problème banda ko yelo na vie. Na biso kendo luko fan prophétique. Okei okenda libela. Oyo bato mukili balobaka aziza ozonga te. Tala papa sakanela nyonso koki ko sakanela. Mais basali na nzambe et surtout biso nzamba benga. Soko zo sakana musala nzambe makambu no na vie ke tambola te. S'il vous plaît prophète, kolobalku mingi te vraiment des excuses vraiment. Nazo ça par tous les moyens nazo makoki wana na ya ko tikela yo de sola. Ozana bilo kwa cher papa. Okokote ka téléphone oyo, okokote ka ta chemise. Attache aussi royo. Oya kopesa mbongo baba sambelela yo. Ma okenda ozonga te. Papa, bilakeli mabe onga na tela ki liboko ezongela yo. Prophète. Ozotikela nga ba charge. Na pesa yo ndambu ya prophétie. Ndambu ya prophétie tikala siko na kopesa ngo panani. Na yebisa okende ko luka mbongo oya opesa ndambu ya mbongo tikala ki nango pona prophétiser okenda. Siko profession ndambu na tikala nango. Na pesa tata na yo, to mama na yo. Kendo luka mbongo oya kopesa na silisela o makambo na yo. Papa, kosakana na ngai te. Prophète, mes respects. Naza geni loko na yo. Na bipesa pa nzambe pona makambo ya nzambe. Oza musali ya nzambe prophète, mes respects na lobi boye. Charge na yo tikela ngai. S'il vous plaît prophète, autre loba bien que opesa nga ndamba prophétie. Alors o etikali ndambu nazo luka. Mais où est l'argent? Wapi mbongo yako kopesa mbongo? Teka bilamba. Nazo considérer prophète na. Papa, soki na bina lakela yo mabe. O na longola keza mukie. O na kozongisela yo. Eza lokola ba demo soki ba bimi. Bazonga ka bazonga na ba force. Non nino. Ezali na jive. Jive akoma griffe la mbasi ka bazo soba ka balata oba ko magasin jive. To ko pe matina ndako ya Denis. Yango jive pe maloba nyonso nga lobela ka yo kate pourquoi? Ba ko lobela nyonso. Nyonso vraiment to lobela awa ya yo kane kate.
agardaka position na ye abando maltraité yo ezani makasi Victoire koloba bongo makambo ele kana famille ozo comprendre ngo te makambo ni te ngabilo musu te Victoire ezani d'accord yo ça d'accord ndenge biso te tona problème na famille na biso problème ni te Denise ya jiva batana problème te ya dentika so on comprend ya skola c'est que to yo ko ko te la jive ba ko la jive te ya Denise non ko la sima jive eza bongo te bilo ba comprendre makambo ele kana kata ndako te makambo ni ngo ile tande ta dette biso moso to vaine to ka ke lo te mais dette so banda ba yo ka ke su bilo ba comprendre makambo ele kana nini adeti kunda vandi wana azobimisa so adeti so bimina baba bato ba yo ke solo donc makambo ele kana famille bilo ba comprendre ngo te ya jive ndo azata likambo te eza makambo famille na biso famille na biso eza un problème ni est-ce que problème ni yo tuna to ki makambo na kata ndako yo yebi ngo te yo ke ndalusu musala lobati okenda lisu musala ebile pourquoi okenda lisu musala te bana bazolelo kuna na kati ya bureau po oyebaka famille ena problème ya Denise omoni makambo ya jivale la problème te na kati oyo eza makambo eleka na famille na biso nga nayaka kuna ndako ebi makambo tosokola nga na eti chaque fois quand tu es sur mazola musona ton tu makasa okene koteka tombola na yo ali koto nzambo négligé bon allez ça non maman bonjour poza donc ndenge za wana passe nga il faut sambela jour na pesa jour moko ya kodef au kokate eloko le nzambe ya temaka azo okene koteka ka ballon na ye l'église azo négligé so makasa na koteka la ballon zo ouais par rapport à petite erreur la ndingai moi on a besoin souka adet et donc ces derniers temps oui à Mouindouana ces derniers temps j'ai oublié ce qui est vrai maman Gisèle adet ça remet ko dégager doit dégager donc solomo ko oui ko imaginer te donner na va non solono boy ko vanda boy to so na adet dernier ba ko tala ngai na permanence ba ki bango 3 il y a Victoire et ya skola na adet donc au kota bazo kota to bandika ko solo boy directement na ko senti au dernier mot bien te bato ya tamboli na mamba yoki solo te kai muto yoki solo wana bazo ke solo dans temps zo seulement que zo dégager solo donc baza étonné par rapport à nos web savoir que non petit sœur zo dégager et puis dernièrement Aïcha ayaki kopesa na rapport que amonaki mona moko masoki lesbienne adete moko ma lesbienne moi si to ko bongo vraiment ça peut un message wana makarine lekila ngai Gisèle elo ke kamusingai ndeka na na permanence na bande ko sambela yake ba midi prière et oui na zimo moment ko ya repos tant on a lali na zomo na pena vision penza boye source ya odeur ya des espèces zo uta na mone lambane o azaka nango robe na la tara souvent nous avons un monde un monde de ténèbres, un monde à molili. Donc bilima na sa mai donc bazo sa incartation donc bazo simba bilamba donc bazo sa bilo mo bien tene lamba na ye. Donc nzamba tali ici donc makamu tout wana na tala na moment ya repos. Tana la muki bo na comprendre oui que odeur o adeta zo bimisa. Isa normal teza ko isa misala satan. Faut moi na no partager même na je suis dans la chambre Joseph Sinano. Faut expliquer la vie, faut expliquer maman c'est parce que pande kuna ngai parce que ndo tonio surtout ils ont un message na nous Bible va biso derrière chaque chose il y a un esprit donc oyo moni wana ils ont un message Seigneur a talissu d'une manière tantôt d'une autre ko négliger bando do o wana ozone za message makarine kombo komone lamba ya moto ko na za na vie ya viongolo attends ça vient qui te rote hein ils passe maman ils passe donc nde ba bote libino libota mobimo bana mibali bozo sambe mais bana basi ba sambe la raté nazanga moko mwana mobali e uti na source banda papa na bango mama na bango bande ko na bango nyonso muta yebi Yesu Masiya na zakata zate azobunda ye moko na libota mais elo na oyebisa yo mon frère omoni ndoto yo loteza bongo donc ozana charge ya munene pour na famille na yo na kasi
tala bozobeta lisolo ya mwana akoma lesbienne déjà esa fongola baporte moko na vie na ye facilité ya monde ya ténèbre esalile misala aza vide sans yesu oza na mosala makasi kolemba te wana eza famille na yo et puis ma Karine basystème wana bajeune fille bakoma nango azwi elamba na ye apesi camarade ya lati elamba motoki ya moto eza nzoto ya moto mobimba eloko eza malamu te malamu tomona bato mosusu bandoki bachange bandoki baza so bakoko te bakoko jeune fille aosala faute de te na ye boye ozomoni azopakola yango azongala nzoka autilize yango ngai naza na ser moto andaka kosambela ne kaka na le bon samaritain se mwana kufa ndeko moko aye asengi ye elamba na ye mpo azwa modele ye mpe azwi elamba apesaki tika na terre azwa modele nzoka nde ye azoki wana makanisi mosusu azoki wana makanisi ke abebisa ye heureusement toza bana nzambe ntango ye azwi yango akende yango ya balobaka so oza na séminaire o convention o prière kozangaka te ser aye na église motei wana azoteya ntango amoni kaka ser abina ye yaya nzambe alingi yo omoni moto ya kozwa elamba na yo mpo akezwa modele akende kozwa yango modele te na minute baosala yango bacérémonie omoni ntango ekoya kosimba wana maboko te ntango na kati ya sachet zwa yaka na église badéclaré maloba basambi batumba ngo yango lingolo sa vosala faut déclarer kama maloba akena ngo na ndako anganga po abebisa ngo aza na problème na ye te loko te o asepelaka ne kaka te ndenge amonaka ezaka kitoko ndenge alataka bien donc ndenge eza wana frère faut kobondela kotia bandeko na maboko na nzambe yebisa ndeko na yo wana akende na kilte ya codef eza prière pour la famille aluka délivrance soki amoni ke ye moko okoka te akuta na pasteur de la foi aleka na délivrance na intercession badokoma baokangama na yesu tambola yesu liboso yo na nsima inde na yesu na nsima bino zoka aokangamaka na satana kana na satana mama nazokomprendre te famille osambela na osenga bosoutenir mpenga na bonde tokosoutenir frère nazi sije ndenge okomone nani mosi kitoko makari mosi ya mwindu wana ata bosambela bosala mpe vraiment libotanga mpe na boko ya nzambe to nazoprie bosoutenir mpe na losambo soza baintercesser toza mpona mabonde ezalembana eloko te mon frère toyika mpiko kaka na mabonde donc tout est possible en Jésus-Christ de Nazareth. Si vous avez ta brèche, vous avez la brèche pour nous abonder la peau de Mikumba, vous avez la poste dans le yébé, les mots, vous avez semblé, nous avons ça la grâce. Ah. Mbuta Daniel. To sali bongo kasi. Lokola yo zo umela na yo. Bana bazalinga na sona oya mukolo kasi. To sali bongo kasi. Nani? Nani? Yo, nani? Noela. Skole, nani? Skole. Oui. Njawuzi. Nayaki nazela ya Daniel awa. Nakutana na papa na bino. Na mama na bino lisusu. Bukena ne ba kuluka bena. Yo za mukolo ifeti yambile ngei tawa no yo katonzi makambu nyonso eleki na ndako yo biso toyebi eloko boko tshana mutu na bino papa na bino aza ndeko na biso nyonso to ezosala biso toyebi ngudi benu ka feti sima Mbuta Daniel makeli kamana betu mos ka tu sima Mbuta bu rozi ka feti baka courage ka nyema ya Daniel makeli ka biso moko bakolo ndeko ka kilumbuku nanu to sima ya Daniel na nzoto te rozi na lukaki na ndako yo soki na kutana ki na ye engoko za makambo nyonso yo belu bana mwebo yoka nyonso ezate biso pe toza na droit bana na biso basepela mona kwani bene po bino bozo lia bozo mela bana na biso bafandi kuna tanti to mimela nini bozo sepela te o nyonso toza na ndako eze ya bino nyonso tozo leka na ndako eze ya bino ibenu kaka Bozui ya papa na bino il faut que ne pas ya Daniel il faut que ne pas ya nzange to yebi ndenge to kotambusa ngo pa na biso ezalaka bongo
bino bozosepela mingi bana na biso bazonyokwama tanti biso tona biso lelo tozosepela kuna te na kati bitumba oyo eza ya banzoko benu bana lukanga nwa boyoki naoki tanti soki mama na bino aye oyebisa ye makambo nyonso mabetu mosi kamakun tadidi ko etali ye te akota ngo te kamena mna niveau di yaniku moma ya biso bongo Yes, quoi, ça, je n'ai pas. Il y a une chambre. La chambre, vous Il y a une chambre. Je n'ai pas. So, je suis ça qui a le long de la blonde, on a tiré la carte, on a quitté mon rat comme bête, on a long. Tantini. Nzwe ntsudi eh? Yango mpuka poli na ndako yo. Hein? Bochaki bima kisi te. C'est ba voisin ba bachaki mpuka kufa. Bon mpuka ba voisin kufa kana ndako na bino. Soki mama na bino aye, yebisa makamuni sotunga na lobi. Toyokani eh? Na lobi ta. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth waza kolo mokonzi po bikisi na biso. Amen. Amen. Merci ma sœur, nazoluka. Maman comme on a sœur Nancy, nazaki vraiment na posa na sona pasteur, lokwa na kutio yo na kumisibeka nzambe. Na sambe ya pa pasteur nive ya mashuya. Oui, on tient à y bien ça y a peu awa. Oui, ici déjà il y a pas pasteur. Na protocole ni ya pembe boy. Si, on s'est rappelé. Yango moninga pe lokwa na bi déjà qu'il y a awa. Yango pe na profiter qui na occasion ngape na ya na kutana pasteur. En tout cas maman et puis ça biso passe na ebité so pe bino na église nde boté yaka. Ezoleka ndenge ezoleka pa na biso ya ote ki la biso ba prophétie ya ndam pe na ba jour. Oh, ba professeur ba ndam. Bo te ka bino ba professeur ndam ndeni. E komi mapa. Maman, na la bonga motema na église wana. Mais on a son mona elekela maele na ngai. Elekela nga vraiment. Le ba côté que nos prophéties père pasteur akati. Aisi bino bi lobby na conseil prophétie lobby na mbongo oboya nango. Ya mo inga na baki na ya apa pasteur pona yoka o pasteur akoloba na so idée na kozwa a maman parce que na yeki na église pas prophète kuna na ndenge te ke ba vantir. Yo maman nazo comprendre te. Yo na yeki awa maman so boko sunga na ebité sunga salmele na ngesu ki yo na pas musala nzambe maman. Sunga nga vraiment s'il vous plaît maman. Ma sœur, Bible loba na biso, mon peuple périt par manque de connaissance. Est-ce que bino mo bozo mona te ki wana vraiment même nature et homo zo enseigner bino te? Est-ce que prophétie, eza ainsi dit l'Éternel, muto ko bana ko prophétiser a katina no prophétie, o soko bakisi mbongo nde abakisi prophétie wana. Non. Est-ce que bino mo bozo mona te vraiment? Christ alobi na tango asuka ba faux prophète ba robima. Ba loba na kombo na ye kasi bino bozala keba. Tokoyeba ba wona ni na bizaleli na bango, ba yeba ka nzete na ba mbuma. Wana ezo monisa ma za clair ma sœur. Eza clair donc clair noir sur blanc. Ezo monisa ma ke nzambe kuna zate, eza vie sans Jésus-Christ de Nazareth. Oko demeurer esikate o Yesu Masiya Nazareth azamo beaucoup te non. Oza libre ma sœur. Prophétie ni mutu pas apé sango, il faut et comme le roi et l'homme ozo bimisa na poche na ye. Prophétie eza ainsi dit l'Éternel. Et puis vraie prophétie, c'est la parole de Dieu. Bino bolingaka basa ko lopem no lobanzambe sakola nyonso. Na kata lobanzambe nyonso ezali. La parole de Dieu c'est notre vie. Et puis bino baser boka musanga bino bolingaka so bake bandi ko yebisa yebiso so biloko nini. Non. Ils ont montré que mosala nzambe wana azo mérité te kozala mosala nzambe te. Azo mosala nzambe te parce que oh yazo sala wana et comment mesika mborote. Donc limisa amakoloba ke mosala nzambe na bino na soi disant aza mosala nzambe lokuta. Limisa vraiment na lobango. Mama yango tonga nazo mona makambo ya bongo sagesse na nge sali na bino na église au fond ba hotel loba ya nzambe e koza bongo te. O mona sala nzambe bongo ba za la juger sévèrement. Malamu kuto sa no bilanga na yo que aussi ma Bible on va reconnaître na komba Yesu Masiya Nazareth. Mais non. Merci maman vraiment. Na moni vraiment nzela malamu ezala nzela ma bezali. Maman journée passée à kobima retraite pour na zonga liso anakuta na mosala nzambe. Bon, à tout cas, 2 jours, Naoya,
soki aye na oyebisa ye comme ça otika biso numéro na o tokobenga yo. Merci maman. Nasepeli vraiment nzambe azwa lokumu na kutani na yo mpe mosa mosala malamu. Merci vraiment maman na ngai. Monsieur là maman. Appelez ce programme à 3 mercredis tous en anglais. Ah oui, justement, tous en un programme à 3 mercredis, il y a Codef aux alliés combat et délivrance des familles. Les grands thèmes ils allaient après la résurrection de Jésus-Christ de Nazareth. Donc c'est vraiment aux alawana to ressemble à Yesu Messie Nazareth à ko zalo kumo vraiment. Bon adresse à l'église n'habite papa. Ah oui, pour adresse eza bisika obunga te bisika nyonso koza ofandi ozuwa ka camion ekena na njili Sainte-Thérèse. So ba kitisi wana eza vraiment sous musika te ko ta moto to ko retambla 3-4 minutes au commun na lo tunika arrêt de la foi. Na kabano be arrêt l'angiloise mais comment arrêt de la foi ezali si l'avenue Bombo numéro 30 numéro 20 quartier 5. Donc to zawana et yo ko déjà peuple de bazawana je crois que ce message est dans le coup. Na simplement aux alawana. Merci, nous en en tout cas, ce message est béni. Merci beaucoup. Comment santé pour ma Bombo numéro 20. Merci. La quartier 5. Nous en matin mercredi. Merci bon chemin. Merci. heureusement nazalaki sage ya kobimisa libanda naza papa malamu soki nazogarde bino nazolinga kosimba te eza pe quelque part kobatela dignité na ngai bino bokanisi eloko nini nazolandela ser noel eza juste nazolanda mbongo oyo aza nango tozala mpenza clair e soki lelo nga nakomolata boye entre vous deux nalingaka latianga boye aza te mpo na abota o amen olobi nani abota ngai soki nazolanda ye objectif na biso tosala kope oyo ezalaki mpo na mbongo ntongo namoni motu aza na mbongo pourquoi mpo napusa ye akoma pembeni na nga mpo nazwa mbongo me ngai ide na ngai eza na kobala ye te projet na biso eza mpo tozwa mbongo me bokomi kotourmente ngai bokomi kotourmente ngai nayebi ke ngai moko nao nalobaki nga mona fo nakoma mwa stable et après nde bino bakolabo na nga bokobanda kolia mais où est le mal hein toliate prophète toliate siko zela eloko nyonso po ebima to po ebanda kosalama esengaka moto oyo aza tete boponaki nga nazala tete ya kopo remenga na bandi apeni na bandi kolia siko bino bolingi bolela ndenge apeni nao na bandi olia mingi te mive kolia mingi te eza yango problème te mais yo moko tala na oteni nozolata tala biso bakolabo na yo ndenge tozaleli to boyo yo nati na mbongo na yo moko boyo nati mabe na uto defa ngo kodefa na lati na mbongo na nga na ozwela ngo wa tala c'est Lorette soki ozalaki jour wana makambo serbe na salaki po bonzambe eza kati na nga soki bonzambe ezalaki te ongo oyokanga na sumuki asalaki alobaki vérité mais comment bino bozomona nga papa mabe bonzambe oyo ozokomisa wana toboyango te problème na biso eza nini lokola yo ozolia biso mpe tolia so biso mpe tozolia mitema esa nini ekokita ezalaki eloko bino boyebaki te ezalaki likambo ya kovandisa nga kosolola na ngai mivomoninga nga kuna kanela ese ndoilala na beso na moni en église na obeta pe na obengana ai pone to yokanaki yokomika na ye bien sûr expliquer biso to ndimi yango ben faut libérer biso to sala moni na bolobi singa na mungongo oyo mungongo na lobango kala na komo kolinga ko répéter mungongo na nga wana olobango so tozana biso so ya wana na lobibo bosalela nga beta de besoin na bino bosaleli ngango na papier mais esuko mwe soki kezala mingi yo tsa $40 yo tsa $25 kusakana na suki body kusakana na $25 ano bona bana ngata $25
Ton abimisa idée na bino bosa qui peut s'en aller faire 5 $. Bon, c'est là. Bocha 30. Bana ana pe barandi na kosona bon. Ndenge na yebisi bino bokoma beta de besoin bino bosuka yo 30, yepe 30. Bana ana na koyebisa bango babanda tana ba 15. Mive ko benga bango bana te. Randi na bazana sama bana te. Ata bana sama kolo. Sama kolo za église. Bo libanda. Non, pas bana te. To sa biso so beta de besoin bino bosuka na 30. Beta de besoin na nge bana na 250. Po suki. Ozu body, ozu pantalon, ozu ketch na de kanda no bena na kando de mettre tchelo kana se kwa mtu na biso to tchelo na se non souci na biso za to évoluer nde to yokanaki wana vraiment eza malamu bosala beta de besoin no lobi $40 30 en fait 30 chaussure yo mo lati na mo na chaussure o ba 350 so ju chemise yo tikala na ndongo tikali biso to kena lelo na otambola na eza problème te problème ezaka loreti mayele likamnambo siko te ozoyeba mikolo ezokende ti eba te mikolo ezopusana oyeba ngo lobaka so ozoyeba ngo te mikolo ezokende kolala kolamuka eza bititi te yaya yebela okende ngele place moya malilo mpe malakinya chéri tosolango elelo tosola osikisa wana bakamera bakoko filme wana na dex okomi koto wana bafesi kasi te pomake bolingo ezala kitoko vraiment mutu so alingi mutu na yebisanga ndenge obwaka ngo emotie bo wana nango adex ongo balino ongo bangala mpe sokono nabimisa yokana elelo moko yokanga po lelani dans la raison kasi ko pona est-ce que yokanga solo non yoko solo te pona te ndi bato baoyebisanga ke na obimisa solo ndongo lobi yango bato baoloba nanga baza ebele oza solo parfait kitoko nga na kutu kosombela yo ayo solo yango ozolumbango place ni ibaki nakomo na nzoto na nga na obimisa solo nalobi na yo nga naza na yo boye nazoyoka yo solo moko te ata solo akutu te yaya solo eza te nasombelaki yo parfum lobi ti solo nga nazoyoka odewo eza ya parfum nga nasombelaki yo ndenge alobi oza solo sikoyo yango na mutu na yo mémoire na yo kaka échange mbala moko ma chérie namoni ekomi comment olekela ngai oza na yo solo te asolo te oza vraiment oyebi il faut samedi il faut na eza vendredi il faut ekota badossier mo boye opesanga badiplôme na yo na badocument na yo nyonso nakende yango place mokite pa mobo nayeba ndenge ya koyeba kosala mpona toyeba ndenge ya kose déplace sala
nalakisa bino parce que nzambe nga na bondela Yesu Masiya Nazareth akosaka te patika ba oyo ayete oyo balukaka ye moni dernièrement ta bozalaki awa oui mona ngi tovanda tozosola elamba dette na deuxième monde nameni ba jeune fille mibale baosala incartation directement pour elamba dette elimo oui makambo oyo basula nayebi te adete yango alatanaka bilamba na batu to ndenge nini oexplike nga na bilamba yango eza ya ndeni oyo omonaki adete azaki oyo omonaki memaki na deuxième monde oui eza elamba moko neti mwa robe moko ndeti eliputa donc ya mwa molai boye La grande bonjour. Bonjour, enfin, merci. Boni, vous allez bien? Pour les vélos qui sont ça trace, on y a deux au moins. Makambo ebele yaya. Makambo ebele mais leo na yo tala. Ya solo. Na monyo na sepeli. Yo tala ngato yo tala kopina. Malheureusement pas Anaïk. Ya solo. Solo là qui? Oh, tu te bengani te lelo hein? Ah bon? Le to bengani te. Ah, ça y est un petit déplacement. Je crois dans 2 heures, 3 heures, ça a déjà des retours. Bon, on a écrit juste la raison que c'est la main na ina zwaki. Ah OK, la bonne appelle ça qui aura fait passer. D'accord? Faut payer ça là mon nom. Et la main ya moyo. Kani na zwaki yango, ndipo na ozongisa mo. Yango yo. Je pense que les hommes mobimba nde boloba bino mobimba dans na sukoli na repasser mo mwa ne ezaleli na sukoli na repasser. OK, ça c'est vrai. D'accord? elamba ngo ya ndenge so nazalaki sio image nango na telefone oza idée nango ezalaki visio mais l'accent non c'est pas normal. Jésus-Christ Nazareth ici. Lui justement elamba oyo elamba namonaki oyo ndenge olakasi nga image oyo. Je me souviens, il y avait une fille au ayaki kosenga elamba dette, non pas que kolata mais azwa modèle. Puis nazwaki elamba na pesa ki e. Yo mto pesa ki yango? Oui, na encore à dette. Donc akendeka kozwa ka modèle tende bakenda kozwa modèle. Mais akende na monde mususu. Oui, yango eza source lelo à dette. Azolumba solo azobimisa wana. Leo ni mapeta tamosi yaki na ndako. Lea kaka date mimi tamosi mama ko nazo ka solo moya mabeme biso to tikalo yo kangote. Bolimisa bande kuna ngai. Tikana lobelo ko yo. Bino bolimisa nga boyo ka solo wana te parce que kati na bino Christ azate. Parce que une vie sans Jésus-Christ de Nazareth est avité. Bozana Yesu Masiya Nazareth kati na bino. C'est normal ata bozana date. Boyo ko de wana te. Ata sere Denis na Denis Nazaboy. Ata date poussa ni pene. Ayo ko solo wana te lo lenge po bino boyo kangote. Parce que wana Yesu Masiya Nazareth kati na bino. Donc boluka nzambe pardon, boluka nzambe bande kuna nga ya basi. Hein? Jour wana nga kuti na si prendre papa na nani mbuta Daniel. Na bande ko leka mo bobo sa mo ba débat mo papa zolo ba mbuta bito yo kana ki boete. Papa banjo sa mbuta bi na Denise kuti na lingiti abi teto yo kana fo Denise kaka. Nga siku no kompote Denise ngo aseye nini? Il faut Denise kaka. Nga na sai baoni. Bon na yebi. Oh. Voilà. Makambo ngala ko momona ngo sérieux. Te komi sérieux te. Ezala sérieux bandaka. Tala. Nazo Sabino même fois boluka elonga Yesu Masiya Nazareth. Nazo bandela même fois que une vie sans Jésus-Christ Nazareth est vite. Boza kolala makamususu bino bozo mona donc boza flou parce que boza na Yesu Masiya Nazareth te. Bible ko sakate Bible tiko ko sabiso te. Matthieu alobi on a Matthieu chapitre 26 verset 41. Veillez et priez pour ne pas tomber aux tentations du diable. L'esprit est bien disposé mais la chair est faible. Mais boza wana tout le temps car bozo mona ka lola mokili yango za bino. Et ça soutient kolala te faut to lamuka. Nous devons prier. To semble to lukelonga nzambe. Prière n'est pas base pour sa solution na mamuto na kata libuta. Ah. Onga na mo photo sala kaya ngala po na makambo ekomi pa flou makasi. Na tika ne na webiso da na comprendre ki te na butu te na moi.
na sisi na ko samisa na bino na ki ko se reposer na kota na chambre na lali maman na mona vraiment na mona on fi na Noël au partenaire wana na fi wana bayaka na wana Benjamin oh baza ba partenaire église na biso wana maman babimela ngai Lorette nataka bo Noël azwi loboko ati Benjamin wana fi wana bayana Noël wana azwi loboko ati yaya na bandi do batelinga juste kaka na kingo bandi simba kingo baluka na bene tika boy nazolo bano na susu mukaboy mama ndoto ebi ndoto moyeza mabe bene tika na lo bano na bakenga na baluki na bando baluka ya na kwei la mukaboy ndoto ya na komi siko ko banga na chambre bene makambo ya normal tu makambo vraiment est normal il faut to luka basala nzambe na biso kami aboni boye ko bomi vaza musala nzambe bene faut to luka pa basala nzambe oya solo pendo batambola na banga nzambe mi va musala nzambe te neti nani to ko luka c'est là bon il faut to luka leki à scola abandola to pantalon tissu na to ando seka yependa asambela ya solo asambela ya solo foto lukai pour makambo yo bakangi na kingo okipo okufa bene ya mambo jete biso to sambela rate to ebi nzambe te to sambela ya lokuta faut keba Lorette on a bengi yo poto zwa solution les seules solutions loko zui to luka leki ya skola wana o tozala na yi asambela makasi to ke luka parce que on a moni donc non mi tout na au juste na sali bango nini problème nini directement donc esalinga na ba cher boyela nga na niveau ndoto na pongi na lali na moi ya moi non nga moni to ok pona yo mwendeni il faut to lukaye kaka sikoyo yo mamku yo lalisa te ya mambo lalisa te mitali yo ngo lalisa ngo na lalisa te to kende ça va parce que vie ezaka moko ngana na boti te na bali te boyo boma nga valage point. Benjamin. Mission comme la souka. Siko comme ngonga. Naza na posa makila. Makila ya pasteur. Naya mwana mwasi na Adet. Siko est tombé sur la mission. Benjamin, comment ça l'a dit? Oyebi, la confiance. Mission la mission. Ezaya Makila. Tokomi na suka mission. Ndeni papa siko na ndako. Papa santo eza ka mwa bongo mais awa to meka hôpital. Bala ndio siko. Melo sima kini kusaidia. Nene tonga mama kini. Ngeta ke leki na yo biso moto ko tia moto ya pano mukolo. To kende to bonga ngwala ado na ndako. To evite ndenge kutu ya kosambela na vie. To banda na monini, to suka na monini. Ebandeli na suka ezate.
po ndeti nga na oyeba tina oloba ndo oloba ni basambelaka ndeni position nini donc nayebi na mambo wana nyonso te donc so moye eza tolukaka yango ala alors tosiplie ye azonga na ndako epuis tosoli na papa po sho eza lisu te kokende koluka ngo eza un problème te ide mpe bomindo bopesi eza mpe mabe te eza bien problème eza eske ngwala kondima faso oyo biso tobengana ngwana na ndako tonga vraiment na mama ninga tindenga bengana na kokuta te nazoyeba te nde naza mais azaka ndeko na biso tosiplie parce que sho eza te po ye nde mutu mpenza aza na solution ameme ya maboko na opesa biso mpona baproblème tokoka te tokomikisisaka siko tosala ndeni toyesu na shwa te problème eza te fo tokendeka teke nga naza yaya nayebi ke ngwala azaka respect aoyokelana epuis aza moto ayokaka liloba nzambe asambelaka donc aosalaka nde bamakomi na bango oyo atangaka loba letanza autre ondima na ye po wana eza nzela moko kaka biso tokokozwa solution osho eza eso te tokendeka sho eza eso te fo tolukaka elongi ya nzambe po biso moto toyebila kosambela obata bino toyebi osambela lettre ni babanda na lettre ni nga nayebi yo tunanga nayebi problème eza te tolukaka jour ata lobi tokende boye te toyokana bien boye te pour les gens pour avoir respect sur la terre entre biso na bandimi na yo quand même ça respecter oh te boye kosimba te boye kosimba te Sir Benjamin kimi nzambe ezaka na yo nayebi ke na kosolola na bango oyo alinga noela nani yo moto olinga noela linga yo te yo moto olinga noela siko bato na babona manke biso comment makambo tosala na église na yo wana église oyo ezalaka bakiti ezanga ntina tosomi baevre comment tosala na église wana tozofinance église na yo ale bandimile bango manke biso ezalaka te papa ezalaka te il faut kebisaka bango il faut kokebisaka bango noela eza camarade na bango te nga na kolinga te po manke noela bandimi na yo na kolinga ngo te so diza bene wana eloo nini kozoloba liboso mosali na nzambe fo ozala na mwa mungu papa na manke yo te mais nasololi no akati bien nalobi noke nakosolola na bana toyokaninga na yo te fo kosolola na bana na yo makambo tosala na église na yo eleki ebele toloko te église no ezanga ntina topesa tofaçonne yango soki baomeka na lobeta bango moko nakobeta bango moko nakotisi yo bato ebele bazobika oyebi limo bato kombi azobimisa na mboka oyo oyo azobongisa bato fais gaffe attention oza nani yango nani attention yo boyo oza nani ozomona ngai na église yo tombata non akokangelo boye te keba tombata kiti yo nasakana te nakobeto maboko kamwa meka keba nakomiso mokie yo nakomiso mokie meka namoni yo keba keba lisusu nasiliso na minute maintenant akosakana yo kote na nga te keba mama oyebinga te keba nakosiliso na minute yo okokanga te nakobeto mabe juste bozomona mais non papa akokangelo boye te après tout ozo comprendre ozo petite keba yo pe keba non papa ko sala ba osakana biso to tika lo kosambanga neti ye mais non nakobeto mabe na yo osakana na misu na yo nayebi na kosolola mais aye banenga osolola akokangelo na misu na yeli yo te Sir Benjamin na yeli yo te na saka pe na tina koyeba papa ke na mono eloko te dipani na zolo bozomona non papa na mono te yo nga na mono te ça zo Alex akama loba na kobete ka beta wana ke ba retira ngo na kosiliso sa mutu ezoka na obuka bukoka na miso mambo esili Sir Benjamin tomona akokangelo boye te esili nayoki na kosolola na bana esika nzambe azali makelele ezalaka te tokutana no na permanence bongo tosolola bien pekisaka bango eza basuka nape moninga na otolobanga na pekisaka bango malembe eyi petio nga na kanda no na wana kanda makasi me nayeli yo te toluka nde petio na mbala na te aza te problème napebi no réponse ki aza te so problème bolobi ebo ya no skola awa aza te nala naolanda baplace oyo bazali
Mais bazate, n'a pas une réponse bien que bazate. Mon Ma petit. réponse est claire. Ah, Vous trop comprenez? minene. Tout le monde. Yo na kanda na ma bendo za wana. Na kanda na yo. Yebaki na kanda na yo. Inene pola. Mais yo kenda pas pasteur mon pasteur. Vous kenda kuna tu. Donc OK mon a été. Il est bien. Tout que mon. Mais oui que surtout que kuna tam surtout pour retrouver. On doit na choix de. Tout que Oui, entrez. Bonjour. Papa Koulou. Bonjour, bonjour. Bonjour. Boni. Ça va, nani ba? Kuta ko papa Koulou. Ah bon. Oui, qui vient en Ngolo Nzambe. Merci. Ah, nani kaka putani yo. Ah, oyo otala biso. Ibangu Denis, ça te? Denis Azati a sali un petit déplacement. Ah, yo pe uzana diseka jikitoko Tana pesa. Ça va, ne sais plus dire. Nyonso na Ngolo Nzambe ya papa Koulou. Ah, ta kaka yishoku yitende ninyo makambu zate. Tika mayele na seri. Oyu nini bitena ninyo boy. Jali ni million. Papa Koulou tu. Bino boto utaka derrière. Oyo eza staff. Hein? Oza ba dese ba staffer ba tiaka pona ndaku. Eza na design moko ya bien. Kati conforté ya ndaku. Ozana diseka na baladi oyo minene boyi. Oyu tewana. Merci mingi. Fanda ko papa. Boni bino na ndaku. Ça dit bien mais ce que je papa na posana nani boyi. Yo la pete Denis aisate. Papa umani bisu to sadi na famille ojo yibani bantu bayibe kutala te panya kani kuti ne village kutala village te oyo kani kuti papa zive mono mbota Daniel na jadi papa kuloto oyo ya Denis uyibi atajo pina jiseka na jo soko usadi na jiloko na jo monto aji akamati jiloko wana akamati yangu kaka apesi jo pe iloko te abandi balmoko ko shadi nango na yibite shoko ko shepina te papa na osepela te puisque loko na ngana tiki muto azomba mo sela na osepela te c'est-à-dire ni ndengi jo ko shepina te ndengi bisu pe mo yitu shepina izadi te ngana shadi papa ko loto ye Denis famille shadi muneni shoko yukabati mami banadi ni makiesi baza ko shepina te na makambo jo ushadi papa Kulutu minga na sali su nini na yambio bien au dépôt ya eloko te lelo zo ebisa ngami na sali tala biso to dubake lo jendo la makwesa kanisa oyisa ko ya kukanisa oyilekite oyisa ko ya phana oyibyango te oyisa ko ya diboso na yo oyibyango te ngana lubi na yu biso to sadi na jisengo te phana ukamata Denis mwana ja bantu asadi pena family naji asadi na dibuta naji ukamati ye ngana tuni na family nyosho to na vwante sibango nyosho to badubi upesa yiloko te ukamate mwana uti hawa na ndako na jisika ata asadi na jisika ya bie upesa ye mwana dibosu malgré nzambe asepi na kite osaka mwana tanga nzambe ye moko peya sepi dite papa Kulutu omoni la fois passée mama yaki ya asololaki alobaki lilobana suka azana makambo na motema yo lisusu ye o makambo na sali batumsu ba sepelite
mais nakosenga bozala clair na ngai naza bokilo na bino si un problème tokobongisa toyeba ndenge nini tokotambola papa nalubi ndeti nkabonyi osali mwana mobali nako kupesa ju sanse kolasi me pana yo yidoko wana usali ukamate kaka mwana isenge di usala jilembo te baluba kanoni buka kwenda tikashakambanga ndeki pana akaenda yisika alungwa yisika aningi shaka yisika ye yauti asali lembo atikadi kulaka kenkana keji yo kamata mwashi biso tudiambo papa Kulutu ba préparatif nyonso eza nzela mais ça ba réalité bande ko se passer na ndako nanga o esali kezo ngisa makamusu sima nyonso zaka ya oloba te papa Kulutu naza responsable nazo garder Denise depuis longtemps naza na awa ya mabeza te ochaku mwana makamusu ochaku mwana lochaku tambo na bojo kumwana mukatakano na njila mukatakano ochaku jibate chako uta wapi pande nini ukamate mwana ya bantu ochaku pesa jibana family baadaye ilokute tata niji asali lokute tata niji chiyedi ata kama ti lokute ngai nde papa Kulutu ngai ngana tutaka tolu tena tutaka mkongo pana kanda liboshu mena tuti tolu pana Denise na jibi tena na chako tuta tolu pana Denise shabu na chako tuta tolu na Denise ngai pana prasa kenga na jibi papa yo tuti tolo mingi yo ibi otuti pona Denise pona za mwana bino na za mukanga ye mais viki aza pa na nga nzamba yebi makanisi na nga onazo sala jadi makambi premier point viki naza ko héberger a lokola mwasi na ngai autofan na vie future ne dozo continuer na ko linga paste pour na Denise na ko kogisa mokano o balbi que le mariage soit honoré de tous na ko ba comment na osala puisque ba parents pe ba sepela puisque ba bota ki mwana bango tu vois mais tolo yozo tout awana insister là na ebité puisque ça mwana bino akila mapepa nzambe mutakila mapepa nzambe nchambi ndeya alubi ba pale nyanju ba ko te ba chadi ba nchambi na yujese babuti nte bashadi banchambi na yujese tamngani shako tutatoni na lungwe mushika wani na yi awa pana Denise pana bref papa Kulutu idée za ni bref ishadi shamu moto bina ngenge toma bako shamoni mbote Denise ashadi yanka tangu ni shako tutatoni na shako luba menga ishadi makambo ya menga Denise ashadi yanka shako mwana yanko hane donki mbongo shako jupesi mbongo Denise akomije papa makamba libala pasala ngo boete lokwa bozo teke loko moi c'est ça chose te bino bo so en famille papa na yo papa Kulutu na libota kuna bo pesi ngai lettre bo o lo lenge basala ka libala to kende étape par étape c'est quand you chose one ça ko ba chose ngenani ngai chose te yo ndozo lobela Denise ne tozo ba to kende le to teka eloko mais mutu aza chose te ba sha ko teka jite pani nini ngai bo pesa ngambongo net bo pesa ki to teki loko mo ndenge ngane sepi na kana Denise na dinga kamwana na nga Denise na kanja kuteka yi pana yo papa Kulutu nga bozo respecter nga te loka mobali ya mwana bino de temps à autre na baleki na mama lelo su papa Kulutu ye falo sa lokola mobali isi ndenge mo kaka yonde lo sa ko l'inspecteur bisute ukamate famille ne biso famille de papa isanga bantu isanga yiloko isana ntina te ukamate ne yukaka monto izana mutuna nga papa Kulutu Sale monto te, sale monto. Safa mpesinga iloko na dinga haki na tarisa yo jangwana. Na ya na tarisa yo pane Denise. Asali monto, asali pene famille. Ngana sepeli papa Kulutu. Solo na papa nani juer kuna, bo solo na ba mama. To ba comment to kozo makambo za lo sérieux. Safa na dinga haki na muna yo na kebo ni nani, na kanja kumwana nani yo. Oyepe ka boye na yambio nanu te loko te bon. Bibi na kombo Yesu Masiya Nazareth. Merci. Oh, baloba amen. Baba amen. Baloba amen. Ça je pense. Na éviter mambo. Ah, merci. Bon, ngwana. Biti soto yeli izaka lito sola na. Ngwana babi singa famille benda na mikata na ate. Elo même mi biso awe za vraiment to bosana nyonso eleka. Bosana nyonso eleka na de babengana wana ndako nyonso ya liboso na limbisa biso. Ozaka makila na biso ngwana. Utikola pe obwaka biso te. To est vraiment
oyo ezose passe na famille na biso donc yo kuto yebi yango déjà tozokoka sute toyeka toyebisa oyo so moye kozala ozonga na ndako. Bon, ndenge toloba toza famille singa famille ebendanaka ekatanaka te oza na raison omona okasiki te tokosolola te ekasiki na matoi moko te ata litoi moko tokosolola te. Oui, ndenge olobi mpenza ndenge eza bongo. Est-ce que boyebi bino moko to baparent batindi no papa na mama? Voilà, oza ndeko na biso toya biso moko to baparent batinda biso eza problème te oyo toza nango mposa ozonga nde ndako toza na besoin na yo. Kasi ona lobi te boya koloba te nazonga na ndako parce que bango nde babengananga papa na mama nde baza cause lelo na ovivre na kati ya permanence. Voilà, famille eza na mposa na yo yango toyo kozwa yo tosengi yo ozonga na ndako po toza na besoin na yo ezala tata tinda biso to mama to biso moko eza problème te oyo eza important toza na besoin na kati ya ndako. Et puis oyebi ke papa aza malade. C'est ça papa aza non, papa aza vraiment malade. Pardon. Toyo bondele teke bandeko na yo. Biso nde tobengana, biso mo nde toyo luka yo. Pardon vraiment. Si peut poser un restaurant. OK ça. Bonjour. Bonjour. Bonjour, bandeko nanga basi libota mpenza ele na biso yeyo ya Denise, sœur Denise balandi ye wana sœur Scola na balandi ya Scola sœur Denise et non ya Victoire. Ye na oyeba tokutana na ye. Donc baye awa na permanence oyebisanga kaka nazonga na ndako etanke mama oza na kozwa décision ndenge wana te fo nayebisa bino so na bingi nayebisa yo par rapport ndenge bayebisanga keno nazonga na ndako wana. Donc visite na bango ezaki ozonga na ndako papa moto asengi ozonga to bango okosoba mpe na bango eza mabe te. Merci. Bien Denise. Yo toza yaya. Ndenge yo ozwi de devant na sepeli nzambe azoloko. Na sepeli nde mboye, mais frère ngwala aza ndeko na bino. Eza malamu na likanisi bozwi boya kozwa ye. Merci maman. Yango vraiment eza souci na biso vraiment. Merci. Ma moyen bokendene nanu ezate parce que papa zate. Papa mutate en permanence. Lokola papa zate. Donc photos de la suite papa yé to informé ndenge papa koloba wana arozonga naza ndeko na bino. Merci maman. Toyoki. Ça va tozozonga na biso mais tozela sine passe. T'es pas mes attention papa yé to ça bino aussi. Merci vraiment. Merci. OK. Merci. D'accord, ya nzamba ça bino bola. Naso botambula lego alaninga zanga atabeti. Nalingana mona ngeta boza ensemble na yelo mutu. Ezira mala nzamba zanga bino. Au revoir. Ologa kwa kiti. Ngozonga ndako. Bongo eza osulanga. Mama biso tobena ti. Ah, bila bila. Comment ça? Tu ne peux pas dire. Eko deli. Ya pesa on la kiti. Vanda. Merci. Tout ça. Merci Nzamba Bomo. École la personne merci na maman au permettre
et que tokutana bandeko na biso Yesu Masia Nazareth. Merci misi moment na maboko na que tu régner au dominer en maître na nyonso au nom puissant de Jésus Nazareth. Amen. Frère, il faut qu'on pousse en l'air. Pour moi, sur l'autre, il dit, tel que n'a eu faisable. Merci, maman. Andé, mon bibiso. Voilà, on a problème, on est passé, on a tout dernièrement. On a laki. Dans la moï, on a si sur ça, on a s'est reposé. Nalali donc pongika ere swinga naomona 2 filles na kati église na biso to na ba partenaire mo mibale ba ko soutenir ba soutenir biso na église nalali bata boy 2 filles wana moko atie loboko boy ya mibale swati donc ba tango juste et la côté kingo na directement na sibisuma rapport na nga ikangi kingo ko baluka kana ndo nazo balusa kingo nazo baluka bi na kwei maman na susu mki na pongi na ganga kutu Jésus Christ de Nazareth donc na comment voir même ko banga pona za kinga mona chambre puis na ndako muta za kité na comprendre bien que olobi ba sœur mi balé o ba soutenir rabino oui ba soutenir dans l'église sœur Noëlla na sœur Benjamin. Olobi sœur Noëlla na sœur Benjamin. Maman, ma sœur, connais déjà Bandoto te. Ndoto za comme message. Oui. Et puis maman ndoto ya moi. Tango ya bisinga mo mama eselinga kubanga. Yango na bisi yeto ke luka basala nzambe. Yango na raisonné to luka frère oh. Oui, ma sœur, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Yo comme on a des d'autres mais ils a parlé en disant un message moko Seigneur a sauté ça. Et bon mon pasteur on a vu. Maman, pasteur na biso, to lo ba vérité parce que toi na pour ça tous na kimia. Aza pasteur autant c'est la nzambe ya solo. On tu a été ba aventure na kati église. Tala mutami pesa kombo prophète mive ya machia. Trop c'est trop et puis ana onction té. Yango tozwa ki décision to luka na musala nzambe mususu. Yango to eko contacter bino tozwa na lisungi et uta pa na bino. Maman, pardon vraiment. Toi pas na posa prière na bino. Merci. Nanya sobodi na okibino ntamba zo lokumu. Oyebi Yesu Masia Nazareth. Et pas naïe et l'eau que les calariés à la raté. Bible dans la biso, venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués. Jésus qui Nazareth repose sur repos. Donc na bikumba na bino boye nango, so boteka confiance na Yesu Masia Nazareth, en paix ça qui m'a pas au kango la bino. Donc so dans l'église, ozo ka komba Yesu Masia Nazareth, ezote ya mate, tope ezote ya mate ya. Yombo fo sosola, ozo sala nini kuna. Parce que Yesu Masia Nazareth vient d'Nzamba solo pe ya bomo, le véritable Dieu. Nzambe moko a koufé la biso a payé prix pour la masumu na biso Yesu Masia Nazareth. Nzambe moko azana bomo, a koufa a sekwa c'est ma mikonomi ça tout l'homme de chiffre 3. Donc lelo azana bomo ndenge Yesu Masia Nazareth azana bomo ndenge pe biso tozana bomo. Donc oyo boye na ngoyo. Donc problème est à Mouki et pas Yesu Masia Nazareth. Bon placer confiance et pas une. C'est pas singa maman. Boki mesika musute boye na sia makolo Yesu Masia Nazareth. Waza solution na problème là. Vraiment. Donc oza penza kimia nde boye ko luka basé na Nzambe na nzela Yesu Masia Nazareth bozwa kimia penza. Donc ma sœur on a photo zoa tout ça la programme dans groupe intercession. Ya ko délivre. Papa là dans la chambre. Tu vas bien la parole Blanchard. Dans la caméra intercession, on a mis balai, papa là, papa Blanchard. Entre ça, le programme, tout le monde est donc, bon, tu as un numéro de téléphone, comme ça, ceux qui baillent. Numéro na bengela kyo wana yanga mama. Oh na benga kyo. Numéro on est à Binouri. Merci beaucoup. On s'en va sur le compte. Merci maman. Vous en avez nakaka. Na Amen. sai loko longi toko Bien ma casse.
Kasi ba offrir un cadeau on a la titi. Tawa je ngoma kasi. Nanga moko. Oba mbongo itate. Omonya wa Eh bongo onde yango mbongo yanga itombe. Bongo pantalon la china sekas. Ya Denis utele ngo bo 5 pantalon. Ba Denis le pantalon nga yebitende. Kasi yena ngaposa jour na nga infexe le. Ba feta kaka lelo ko fete makasi. Jama sopele ko yinda. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Victoire. Joyeux anniversaire. Pardon, faut se faire kaka. Ya ko jamais rata. Nanga se fait la polo ba sala mo bito makasi. Qu'est-ce que non est ça? C'est nga makasi vraiment. Biso penza. Naza baleka kitoko. Makasi mo monya wewe. Yo mo poza Victoria. Ela makila tu mama ki kaboti ba nyeso bekela. C'est le 19 alelo penza. Yinda makasi. Ba ba feta ka to ala ba problème. Mais to fete la fete ka. Il y a des tiens ba problème maintenant na okuna de la police on va pas c'est tout. So elote. Ok, je suis sur son tortique à la zate. Ok, Kanganda ku. Adete zanda malala mala mina za ma. Zalaka te petite wana ko gangelo jamais na miso na biso. Kotenga na zala na supporter ba buzo ba et simbati. Hein? Yo mitse ne place te boendeni. Bo petite sana mukebe ngela bete même bambate pour ndo pekisa ngai. Telo na sepeli osali penza ki protocole. Mais on négligera biso. Ko négligera biso te po biso eto bundela yo. Nanga on même ko todine même akufana soko akufa. Mais ezeli kambu balobeli Noëlla. Parce que yino comprendre te Benjamin a eu problème en pourquoi. Mais yo mto ya na bato na soko na lokota bango wapi. Et nazo calmer na ndako na bi tika to bima to kutano na permanent. Mais bika bosene ke toza na lupango. Tala bato bazo yo kaboye pena kota bato kota ba. Bilo berang misto fo ranjara ngove. Hein? Faut tika biso ne to lingara bango biso ba divani bo. To lingara bango. Tentative. Donc yo si je comprends bien donc hôtel à Noëlla mutema. Non, na tila ke mutema. Tazande basi ya ba génération na biso. Nana yebiso yo ko linga mwana na. Ebelo nyeza na mai na makila. Hein? Mais Ming Benjamin jeune fille wana. Na yebiso yo. Hein? Na ko bete au sala ki bien. Ah wana. Na sala ki bien besi mais fa na bete na ko ki onde soni. Te ko beta te ba mono tambola kana mosali ya Nzambe. Alo bundi les susu. Papa bombela ba voix wana, bombela ba voix wana. To solo clair. Yo massa na nga. Benjamin ngana ko bete kaka o matotika na bina yo olobi boko lukanga ngoleti ya mutu moko problème toni yo blaqué na biso bino na yo zotiana nani yo ye yo moko o blaqué na oli pato yo le pana ti vundi pana kata gisto panza bandimi nao yo escort hein. Hop ne scroma kasi o sakana bato hein. Bozo ye bato zo baby sa réputation mo sali Nzambe. Mon ami Cho. Eh papa na baby sa réputation na yo. Eh ça. Yo pesa no. Ça calme. Kumbi. Ça calme. Nazana problème nini na yo juste problème. Sur la malène. Yo ko moti na bato na so ba partenaire so disa ba partenaire ko bina bele na ndoto. Hein? Ozolo ba bien ndoto na lobby. Zela zano m'explique pena clair. Yo zano bon. Bene akoko lota na ye. Moni yo apena tout fait Judas. Yo ne Mario yo Judas pena mtu ateka keso za yo. Eza nini ozoganga. Oye linga te. Non bien. Oye et puis ye ba nga lobelela. Amuninga na. Ça ba partenaire na yo batiko bimela bele na bandoto. Eza na nini? Pekisa ba partenaire na yo batiko bimela bele na ndoto ba fina bele na kingo. Moni turo. Ngane mna se charger na ba. Eza ndoto. Eza ndoto tondi. So eza ndoto. Yo sa na ndoto amoyi. Hein? Yebi yo ko kambanga na ndo zana. Kona la baba ya mwana na ko kansanga muno la katikeba na yo. Zela, sécurité zela. Eza vite compris bino na bene ndeti bozana kibombanda mo bozowele na ngai. Et maintenant, ozoluko oya ko créer des ordres ngana bene et pour misu na ngetala yo. Et fait gaffe. Nazalaka papa na bino. O melini on lero. Nana tante ya olinga yo. O comprendre? Nana tante ya olinga yo. Nende ko kebisa yo pekisa ba partenaire na batiko bimela ben na ndoto. O ba comme ça lelo bon. So paka yot. Yo pasteur yo. Yo pasteur. Oyebi no ndoto ya révélation. Ndoto eza révélation. Pesa ngata. Ndoto eza révélation. Pesa nga verset mako. Yo na verset papa pesa elo moko. Non mais ça elo moko. Bunga ke na ko lakela yo mabe. Na ko lobela.
moninganga na mona Jésus-Christ de Nazareth muto abangisanga te muto lengisanga te Zela Beni bon roi no Julien Jésus-Christ de Nazareth wa kufelanga ne kulusu passé quoi obi ko beti lo moi bien jouala Benjamin mko na biso ninga zobane ko finga pasteur na biso sanga akwa no ko lobate non trop c'est trop ngamo na naso na monyeka o mato kitana o bete ya téléphone na ko bete kaka ta niveau mawa e komiti na niveau ba finga kayo ozoye bangana za père spirituel na bino et soko zo meka ko ozeya ko manke ngana nzela na ko modiri yo tala ki père na yoko l'église na yo ya lokuta pana ngate olobeke obeta ngai ngai obeta ngai ode yana sala na ka bashi pa ode osala ba je nga basala na nga ba je sala pa bashi nga basala na nga ba je te